Ba petit baoloba ti ba petit baoloba eske bayebake biso bayakuza toza keba na bino petit o bayakuza o bayakuza ti o maître na bino yo ngai te ozwa zangula mbunzu C'est mon garde du corps. Salut, bienvenue chez Ursule Botelwa TV. Mbote na bandeko nyonso oyo balandaka Ursule Botelwa TV. Bandeko na nga lelo toyeli bino likambo ya papa Ngalufar, lelo toyeli bino vraiment sango ya papa Ngalufar. Alors bandeko na nga so eza mbala liboso otombe na Ursule Botelwa TV, ba bonjour nanu esika ozali. Kaka ndenge toyebisaka bino bonjour, bonsoir, bon après-midi. Wana edepandaka na heure oyo okolanda émission na biso. Donc na heure oyo okolanda biso yo nde okoyeba soki okozwa bonjour, bonsoir to ndenge nini, wana ekodépendre kaka na heure oyo okolanda émission na biso. Bandeko, lelo to préféré toyela bino papa Ngalufar, lelo to préféré toyela bino papa Ngalufar, toyeba eloko nini oyo ezoleka na monde ya théâtre na biso. Na yango soki eza mbala liboso otombe na Ursule Botelwa TV, osabonner, ocommenter, oliker, opartager et osala malamu mingi. To partager vidéo s'il vous plaît la famille, to partager, to aimer, to commenter et osala kitoko makasi. Toyeli bino papa Ngalufar. Pourquoi toponi kaka papa Ngalufar? Bacomédien baza ebele, naza sir bomoni na video ya liboso oyo totieli bino wana, papa Ngalufar ameli bombe. Papa Ngalufar azotambola na pembeni ya Bodo lokwa motu moko ameli bombe, et puis Bodo alobi ke papa Ngalufar nani garde corps na ye. Soki toponi papa Ngalufar eza parce que makambo ezoleka na monde ya théâtre na biso lelo eza vraiment makambo moko terrible. Makambo oyo ezoleka na monde ya théâtre lelo eza makambo oyo bapapa na biso kala basalaka yango te. Alors lelo Ursule Botelwa TV akoexpliquer bino eloko nini oyo ekomeli papa Ngalufar, et puis eloko nini oyo ezoleka na monde ya théâtre oyo na kala elekaka te. Théâtre lelo ekomi pasi, théâtre lelo ekomi kofingana, théâtre lelo ekomi kobwaka na bamaladi, théâtre lelo ekomi kobwaka na bajeton, théâtre lelo ekomi pasi. Tandis que bapapa na biso Kwedi, que son âme repose en paix, bapapa na biso Kwedi, bapapa na biso Ngalufar, bapapa mama na biso ya kala kala, bamama na biso ya kala kala mpenza ya kala wana, bamama Mbudi, bamama Loso, bamama Bipendu, bamama Bomengo, do bamama na biso ya kala, batéâtre kala. Donc toloba batéâtre kala, tomona bapapa Ngalufar, tomona babodo, tomona papa na biso akufa, bapapa Kwedi, tomona bashaba, que son âme repose en paix. Théâtre kala ezalaka na harmonie moko pas possible. Bandeko na nga, théâtre kala ezalaka na harmonie, théâtre kala ezalaka na boyokani moko pas possible. Na ntango ya théâtre kala, totikala oyoka te ke oyo aleki afingi moninga, totikala oyoka te ke oyo na oyo baowela poste. Sera batéâtre mpena ya balipati mpenza, basérie mo mpena ya batéâtre bakala wana oyo ezalaka avotala théâtre fokende na ndako bavoisin. Sero ezalaka mpena so oyoki banzembo wana ebandi oyo totala no batv na totala batéâtre na batv badikosi wana, batv ba noir et blanc, bamakambo ezalaka te. Bomwa te ke génération ya génération batéâtre ezokende na kufa. Bomwa te ke batéâtre ekomi okende, ekomi omema bato na kufa. Bozomona yango te. Tala papa Bodo, natali papa Bodo na papa Ngalufar, nalobi: o oh, Seigneur, batéâtre kala ezalaka boye. Bapapa lokuli, bato ya kala na théâtre, totikala oyoka te ke division, totikala oyoka te ke oyo mpona oyo, oyo bawelelaki oyo, oyo bawelelaki oyo, totikala oyoka te. Me tala théâtre lelo ekoti kindoki. Est-ce théâtre kala ezalaka na bafani te? Bazalaka mpe na bafani na bango, bazalaka mpe na bafani na bango oyo balingaka bango mpe makasi. Mais théâtre lelo ekota kindoki, bafan babebisa théâtre, bafan bakomisa théâtre soki eloko nini. Bandaka ekoma o oh, eh, ngai groupe danga napesi yango kombo boye, e bato alinga ngai napesi bango kombo boye. Théâtre ebebi na monda lelo. Théâtre ekomi kofingana, théâtre ekomi oyo oleka na ye na tv azofinga moninga na ye comédien. Est ce que na bacomédien mpenza nde boza wana? Boza bato bozalaka qui sont pour, qui sont contre. Na théâtre kala ezalaka te ke o oh, comédien aza pour Bodo, o oh, comédien aza pour Mama Loso. Oh, na théâtre kala bango nyonso bazalaka bacomédien. Ba qui sont pour, qui sont contre ezalaki te. Bango nyonso bazalaki kaka bacomédien, bango nyonso babandi otravaille ensemble. Ezalaki te ke oyo alingaka oyo, oyo alingaka oyo. Na théâtre kala ezalaka te. Mais tala lelo, bacomédien bango moko babebisi théâtre. Théâtre lelo ebeba. Aliro théâtre ezokendela, ekende mabe. Alire théâtre ezokende lobi kuna, tobanda otala banani na TV. Pourquoi théâtre ebebi? Parce que bango na bango bacomédien bakomi nga nakumisaka oyo, nga nakumisaka oyo. Yango théâtre ebebi. Sera bapapa Ngalufar, botikala komona papa Ngalufar alobaka ye akumisaka Bodo, to ye akumisaka Mama Loso, to ye akumisaka Mama Mbudi? Botikala koyoka biloko te. Bato na biso ya lelo ya théâtre, bozongela bato ya kala, bozongela conseil ya baene na bino. So bozongeli baconseil ya baene na bino, bokotambola kitoko. Bato ya kala bazalaka na bolingo, bazalaka na bolingo makasi. Batéâtre bandaka kotambola bien. Mabe kaka mpo ntango ya kala YouTube ezalaka te. Yango bato na biso ya kala basala basuccès makasi te, babima na batv makasi te. Mais bino bato ya lelo boye kokóma, boye kokweya na chance, bozwa mbongo ya YouTube. Bino moko boye kokweya na chance ya bayoutube. Tout ça mpo na YouTube, tout ça mpo na koluka bavues na internet. Yango bato ya théâtre bofongola, fongola, fongola, fongola bachaîne mpo na kofinga baninga na bino. Bato ya théâtre, ça fait mal, ça fait mal. Éducation nini bopesa na bana lelo? Éducation ni, courage nini, sentiment nini bopesa na moto aza na mposa ya kokota na théâtre? Sentiment nini bopesa? Kala ezalaka bato bayoka mposa kokota théâtre, e mposa nasala théâtre. Lelo sentiment nini bopesa bato lelo? Sentiment nini? Tomona koto ya Gabi, e nga nakumisaka Sila, nga nakumisaka Sila. Toya koto Gingomba akumisaka Bellevie. Bino na bino bacomédien bobeta tolo, bino na bino bacomédien bosala baémission mpona kokumisa baninga na bino bacomédien oyo bozala na bango génération moko na théâtre. Boyoka soni, boyoka soni. Baninga oyo bokumisa lelo bazala baninga na bino ya génération moko. Ntango bobandaka théâtre, bazalaka génération moko na bino. Esala bino soni te koya kokumisaka bato bozala na bango génération moko, oyo peut-être yo mpo kofungola mpe chaîne, okomi mpe kobenga ye na chaîne na yo, aye asali mpe théâtre? Boza mpe na bachaîne na bino oyo ezake bino mpe bokobanda okotiaka bathéâtre, bobengi ye mpe aye mpe mpa na bino asali théâtre. Boluka kobebana na bato nyonso na bachaîne na bino. Bobanda ozalaka boye, opelisi kaka kamera, ofingi moto, ofingi moto, ofingi moto mpona otalema na bachaîne na bino. Bobanda ozala te ke natia théâtre, nabenga oyo, nabenga oyo, nabenga oyo, nabenga oyo, baya osala théâtre mpa na nga. Oyo ozwa bato te. Bacomédien bochange, bacomédien bochange. Botala basérie ya kala, pasi ezalaka te, kisi ezalaka te na théâtre, maladi babanda obwakela bato te na théâtre. Na théâtre, na série ya kala, série ya bapapa na biso oyo natieli bino na miniature na ngai, série ya bapapa Ngalufa, théâtre ezalaka kitoko, théâtre ezalaka esengo. Théâtre lelo ekomi polémique na polémique. Pourquoi théâtre ekomi polémique? Bata théâtre bosangani na bachroniqueur na bayoutubeur. Ekomi mutu moko afutaka neka bayoutubeur mobe mpo bayaka kofingelaka ye bato. Yaya, bino bato boya kopelisika kamera mpo bando ofingaka bato na internet. Obandi kofinga bato mpo na Sila to mpo na Bellevue, obandi kofinga bato mpo lembongo asila. Yaya, yaya. Otala lobi na yo, bosala yango mpe oza mpe na bana. Mopelisi kamera, ofingi, ofingi, ofingi. Eh, ngambu wana, ngambu wana kutu, eh, ngambu na biso. Ngambu nini oza nango yaya? Wana ngambu nini? Wana ngambu nini? Mbongo kaka? Koluka mbongo kaka na internet oyo. Oyo yango bokomi ofingaka bato, opelisi mpena kamera, ofingi, ofingi, ofingi. Eh, monsieur, osisi kofinga yo moko ntango okata kamera olobi, eh, en réalité nakofinga moto te. Yango bokonzi ya likolo boyeba yango lisu te. Mpo na mbongo bacomédien baofinga baninga na bango bacomédien. Mpo na mbongo bacomédien baoteka na bamatière epa bachroniqueur, epa bayoutubeur. Mpo na mbongo comédien aza capable ya kopublier nudité ya moninga. Mpo na mbongo, mpo na visibilité. Yaya, biloko nyonso ya mokili etikala. Toyoki yango kuna, babelvi bayembi ti biloko nyonso ya mokili ekotikala. Lelo bokoma oluka kosali baréputation ya bandeko na bino moko. Bomona youtubeur moko, chroniqueur moko abimi na caméra, akomi kofinga moninga na bino comédien. Ale bino bosepeli mpe bozwi matière, bino bosepeli ya matière ekoti na bino moko bata théâtre. Ole bino nde bato ya théâtre bocombattre bachroniqueur, bati kosakanaka na bino. Mais bino moko bato ya théâtre bozobengaka bachroniqueur, bopesaka bango mbongo pour que bakotaka makambo na bino. Yaya, eza pasi, eza pasi. Bozongela bathéâtre kala, bozongela bato ya théâtre kala, bozongela bene na bino, balakisa bino chemin, balakisa bino ndeni botambola. Bobomanaka mpona YouTube. Bato ya théâtre bokoma obomana mpona bavie ya YouTube. Eza bien te, eza bien te. Bobanda no kosala pene examen conscience. Bobandaka ndenge nini ti bokóma na niveau bokóma? Bokóma ndenge nini? Na ka ya Sila na Bellevue elekelanga ti lelo. Mpo so bokoti na page ya Bellevue, bomonaka anniversaire ya Sila oyo afetaka na 2022. Bellevue apubliaka anniversaire ya Sila, Bellevue apubliaka Sila, asouhaitaka ye maloba malamu. Mais kaka bacomédien bango moko ka baya batiaki songisongi entre Sila na Bellevue. Comédien kaka bango moko baojouer rôle. Ake awa alobi, toyebi bacomédien wana, toboyaka bapolémique, otanga bakombo na bino, mais toyebi bino. Bose respecter. Yango bomoni bokóma bamama, bamama mikolo, lokolo kilo. Vie na bino ekóma kokende kaka bongo bongo, vie na bino ekóma kokende kaka bulubulu. Pourquoi botiaki songisongi na Sila? Bocréa confusion entre Sila na Bellevue, bocréa mama na confusion. Bokepa Bellevue bolobi, bokepa Sila bolobi. Yango bomoni Bellevue atimbela bino, atia bino contre mur. Eza bien te, eza bien te. Bacomédien, bozongela bathéâtre ya kala, bozongela bapapa na biso ya kala. Tala papa na biso Ngalfa. Papa Ngalfa aza mokolo, papa Ngalfa aza mokolo, moto akala théâtre. Bomona daya, bomona papa Ngalfa akoti na buzoba? Jamais. Azomema vie na ye kitoko, likambo na mutu te. Alata mabe, moto afilmer aza te, ke bafilmer baposter aza te, moto oleka ya kofinga ye aza te. Mais tala na moi ya lelo, tokei sikoyo na baa mibali na biso ya théâtre lelo oyo na oyo balobanaka te, oyo na oyo balobanaka te, eyeba banda koloba na balobanaka te. So toye na Ada Ilunga, totali Ada Ilunga, combien de garçon balobisaka lisu Ada Ilunga te? Combien de garçon Ada Ilunga alobisaka te? Mais bino na bino bosala théâtre, bino na bino bobomana. Mpo biso baoyo toloba nini? Bato bakangela ndeti Ada Ilunga, bakangela ye bakanda kada lepamba. Succès bawelela yango te. Mais lelo na monde ya théâtre bokoma owela succès, bokoma likolo ya succès bofinga bandeko na bino ya théâtre. Likolo ya succès bozoboma bandeko na bino ya théâtre. Likolo ya succès, bandeko na nga, mpo na bafuta o 100 $, okoimaginer yo star mpe ya monene, osala mpe kombo, mais mpo ka bafuta o soki 50 $, soki 100 $, opelisi kamera, okoma ofinga star oyo mosusu. Eya propre te, eya propre te. Banani bakabola Sila na Bellevue? Ça fait mal. Gabriel lelo ya Gabi akoma aleki aleki koto epa ya, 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 ya nani abandi koloba ya nga Habakuk nga boye alobi mpe mabe mpo na Bellevue. Mais ya Gabi tomona ya Gabi ake, na bureau ya Bellevue. Tomona ya Gabi ndenge akenda kokumisa ko Bellevue na bureau ya Bellevue ntango Bellevue azalaki proche ya mama Olive. Tomonaka makambo wana nyonso. Mais tala lelo ndenge 6 mi baluka 9. Tala lelo nde ya Gabi alongwe epa ya Bellevue akomi epa Sila. Akomi epa Sila. So bolandi eza makambo ebima na se, eza makambo elobama. Boya koto bolobi, boyoke koto bolobi, bino na bino ba comédien. Esa kitoko te. Eza kitoko te. Boluka rancune, bobebi bobebisa musala. Alire oyo bokende ekoma pena obengi oyo na groupe no aoya te. Bokoma ka bilongi moko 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 wana. Lelo Mura abimi alobi alobi ba n'importe quoi. Mais bomoni Mura bandi koloba bandi koloba bandi koloba lelo bokimisela sila bato. Lelo bokimisela sila bato. Bobo Manoka alekaka na sila. Alekaka na SB. Pierrot alekaka na SB. Soki toye na tonton Omar alekaka na SB. Siko bato wana nyonso soki bino bata SB bobandi kosimba bango, bobandi koloba loba loba mpo na bango, batika sila mpo bino bosepela. Soki batiki sila, nani ajoue na place na bango? Est-ce que ba chroniqueur oyo bayaka kolobela sila, bino bojoue na place ya bato wana? Bojoue na place ya bato wana te. Bobomela sila musala pour rien. Bino bomona kaka etoye to dévoiler bango to bimisi bango. Comme bino bolobela sila, bango ba boule lokwa sila moto otinda bino, mais sila te moto otinda bino. Mais peut-être bango bakoya ko boule bongo. Alo omona babenge na SB na SB boye akende te. Bakola na nyonso botikela na botikela yango ya lule. To botikela yango dudu soupe. Botika ba rancune oyo eza na, eza na litomba moko te. Ya na litomba te. Tout ça mpo na matière. Nyonso wana ka mpo na mbongo. Nyonso wana mpo ozwa kaka oyo eh, mpo bafuta nga boye tika naya na pwata naloba boye naloba boye naloba boye. Topesaka bango mpe valeur. Ata kutu ba comédien yango ya biso bango mo ba se respectaka te. Mais topesaka bango mpe valeur. Affaire oyo soki ba comédien bango mo ba mettre fin na likambo oyo, bomona ba, ba chroniqueur baoya te, ba youtubeur baoya te. Mais bino mo ba comédien bofingana, bino mo ba comédien songi songi eke ezongi. Boyoka soni, bosala ba groupe na bino. Ezala bien ke boprofitaka na groupe ya baninga mpona kofingaka baninga, mpona kokitisa baninga na bino ba comédien. Ya malamu te. Kala bobanda vivre na ba théâtre, faut producteur auta soki poto wana ya sakanelisa combien de ba, ba, ba producteur basakanela ba fille ya théâtre. Soki bato banda oboya kokota théâtre, soki bato banda obenga théâtre, ba fille ya théâtre ba ndumba. Eza pona ba producteur nde babanda koya ko, ko, ko produire ba théâtre nde banda kobima bima na bango. Po batia yo na casting, po producteur alekisa na tournage. Il faut mwa lisolo na producteur toyoka ba biloko wana nyonso. Mais lelo Nzambe asungi bino, apesi bino kaka kaka bino moko ba bokomi ba producteur. Lelo toza na combien de producteurs toza na bango na mamba théâtre? Toi na Bellevue, toi na Dinana, toi na Dacosta, toi na Sila, toi na Sydney. Sydney oyo aza mwana moke abimi ka lelo lelo mwana mama de la paix aza producteur munene numéro 1. Toi na Jérémy Chabani. Combien de producteurs oyo toi na bango lelo? Mais kala ezala bongo te. Eza eloko oyo sikoyo bosangana, bozala na bomoko, botala ke ba producteur kala tobandaki kozanga bango. Kala ezalaki major zolozolo ye awuti mwa poto na ye ba top vision, moto awuti poto na ye aye osala mwa aye oproduire mwa bata théâtre atie kala ezalaka bongo. Mais lelo bino moko bofongwami, bino moko boyebeli ba makambo mosusu, mais boyebeli ba makambo mosusu, buzoba ekomi makasi. Boyebeli ba makambo mosusu bino na bino bokabwani, ba comédien bodivisame en deux parties, ba oyo bake na ngambo ya Sila, ba oyo bake na ngambo ya Bellevue. Ale bobandi guerre yaya, esimba te, esa kitoko te. Comme mutu na alali te na komba Bellevue na Sila. Yango wana moye botika ba rando eza te. Bato boselaka rando eh, bino bomona nayebi te. Eh. Nayebi te. Bato boselela ba rando ata bakutani batika lobunda te. Mais ba famille ekabwana pona ba rando oyo. C'est pas gentil. Eza malamu te baza théâtre bo changer soki ba comédien na biso boko changer mentalité soki ba comédien na biso boko changer comportement en tout cas eza malamu combien de personnes oyo ba se décida na bandako na bango batalaka lisu maboke te bato boni oyo na bandako na bango balanda lisu théâtre te grâce ka ya buzoba bata théâtre bata théâtre ebele bato ebele balanda lisu ba théâtre te grâce ya buzoba na bino. Likambo eleka bino na bino e mosusu kutu biso toyebaki yango te me kaka bino moko bokoya nango na internet bokoya nango bobandi koloba bokoya nango bobandi kofinga se quoi ça eza nini bolanda exemple ya bapapa ngalufar bolanda exemple ya babodo bolanda exemple ya, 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 ya bato ebele ya bamama linga bamama linga wana estce daye bomona bamama linga na problème Tala basi ba mama linga ba basi moko mikolo mais tala nde bazo garder kitoko na bango. Tala jolibito ba mama linga ba nango eh. Ba mama mbudi tala kitoko ba nango. Baya na théâtre na musala kaka ya théâtre. Baya te kolakisa soki bilongi, soki kolakisa nini oyo bato na biso bolakisaka lakisaka bobakaka bakaka botungolaka tungolaka tala lelo ndenge ba résultat ekomi kobima. Eza bien te bandeko. Eza bien te bosala théâtre bopesa bomipesa na ba valeur bino na bino eza malamu mingi. Pourquoi oke ko critiquer moninga na oyo ya pourquoi oke ko critiquer moninga no comédie ozo critiquer moninga na yo eza malamu te bandeko na nga. Oyo aza na matoyi ya koyoka ayoki, oyo aza na motema kobomba abombi, oyo aza na makasi ya kosalela asaleli. Soki te bato bakoboya kotala ba théâtre, soki te ba groupe mosusu tomona pena babengi motu boye moto abini akoya te eza malamu mingi te merci na bandeko nyonso oyo bolanda Ursule Botelo ya TV merci na bandeko nyonso oyo bopesaka biso litoi ya koyoka biso en tout cas merci na bino Nzambe alola apambola bino wana topesi bambote na biso na Princesse Alegria ah, Princesse Alegria de mon cœur bisous na yo ma chérie esika ozali Linda Bukulu Bukulu ya balinda umela Wumela eh, Sonia officiel ba bisous na bino wana emission na bino yango ba ndeko na nga en tout cas to partager yango et osala malamu mingi soki eza mbala liboso okoti na Ursule Botela TV na système moko ya bien ndeko na nga o s'abonner o commenter o liker o partager et osala malamu mingi bisous bye.